ATV Media. Aimez, partagez et abonnez-vous. Bonjour, bonsoir. Ezo dépendre na heure nini ozolanda biso, balanda émission Dépêche, Dépêche eza émission na bino eyelaka bino ba information à temps réel. Dépêche eza présenté na nga moko Michon Noka aspect spirituel bopeto na nzoto mpe na molimo. Dépêche lelo toza mpe na mingi koloba te, toza kolakisa bino président Félix ayambaki ba chef coutumier ya Bandundu. Ba chef coutumier ya Bandundu baye kotikela ye ba biloko ya bokoko oyo tobengaka kisi, bokoko to biloko ya moto. Balobi baye kotikela bikeko ya bakasongolunda, ba bikeko ndenge na ndenge, ekeko na ekeko aza na signification nango. Mosusu eza mpona protection, mosusu eza mpona kopesa président esengo, mosusu ezali kopesa président makasi abunda, mosusu ezali kopesa président makasi mpo akengela mboka. Sans plus tarder, na koloba mingi te, na monopoliser parole te, ete mpo ezali nango mpe na lingala, tokolanda biso tu ndenge baza koexplike bikeko wana. Na momo tozoba boye, président Félix akomi na puissance mosusu ya bokoko oyo eleki puissance ya baloge, eleki puissance oyo eleki puissance ya bafamason, eleki puissance ya benkankar, eleki bapuissance lolenge na ndenge. Président Félix, retour à l'authenticité, retour na bokoko. Tolanda na dépêche ya lelo à temps réel, tolanda biso nyonso te. À part koyamba ba chef coutumier oyo bautaki Bandundu, ba chef coutumier Kasai, bango mpe balobi biso totikala nsima tozwa zero. Bango ya Kasai balingi mpe kozwa zero te, bayelaki ekiti ya bokonzi oyo anyatama anganzama nango libela na libela sata moto. À part ba chef coutumier ya Bandundu ya Kasai mpe balobi bango batikala nsima bazwa zero, bango mpe bayelaki ekiti ya bokonzi oyo avanda anganzama libela na libela sata tomotombeli ndenge bazali kolobela Mobutu, bayelaki mpe kiti bokomona yango. Kasi tomoni ba chef coutumier Équateur te. Équateur bana mambenga bino bozali wapi? Bandundu apesi bakiti, Bandundu apesi bikeko, Kasai apesi bakiti, ebongo bino bana Équateur mambenga, bana ba Congo, bana Katanga bozali wapi? Ba chef coutumier toza kozela bino mpe bokende kobakisa puissance mosusu epa mukwa ntombolo babengi Fatshi Beton, Félix Tshisekedi Tshilombo. Boyei bolamu, naza na esengo ya koyamba bino. Bayebisaki nga ke moko na kati na bino akufaki. Likambo nini? Ayaki deja azobela, aye kobela. Oh là là, na hôpital. Est-ce que boza na sango ya famille to nini, likambo tokoki kosala mpona basi bakundi ye? Bakundaki na mboka. Ah, eza mabe te, fallait pas ebembe ezonga mboka. Tozalaki deja na bamembre ya famille, vu que bamoye ya komema ye ezalaki te, tomekaki kobundabunda na baconnaissance pourvu que tokunda ye, nde tokundaki ye awa. Guerrier Kuba, mosala na ye kobatela chef soki azotambola, azobatela na chef ye moko. D'abord chef nde aza mokonzi ya biloko nyonso epa ya Kuba, babatelaka chef nde aza lokola na kati ya oyo nani bamimisaka wana, bamimisaka bandonge wana baliaka termitière wana, oui, oyo abatelaka kuna na kati nde chef na bango. Fourmi wana, termite ya monene, reine wana. Nde guerrier oyo azobatela bachef na ye, chef nde ye. Topesi yango excellence guerrier, obunda bitumba ya mboka oyo, topesi yo makasi na makonga na nyonso, obunda mpona elonga ya mboka oyo. Ok. Voilà. Excellence, oyo eza masque yaka fétiche. Yaka. Yango ezali mpo na esengo. Obundi makasi mpo na mboka oyo olongi lelo tozwi interlocuteur moto mpe aza na liloba na mboka ya Kongo ke te mpo na mboka na nga te nde biso bakumu topesi yo oyo na sini ya esengo ya mosala monene osali. Lunda. Oyo masque Lunda oyo ayaki na kole asimbaki mabele na mokili mobimba lelo atelemi liboso puiske alakisa yo lolenge nini okotambola bankutimie lukula batelemi lelo balobi ke mwana na biso akotikala lisusu nsima te akozonga lisusu nsima te totindi ye liboso ye yo akende kosala mosala ya makasi kati ya mboka Kongo. Lunda. Lunda Nord. Son Excellence, soki okondima bako tozalaki na liloko moko bolakela nkumu ye ata na maloba kolakile ata na maloba oui. Lunda Lunda ah Kasongo Lunda mili Congo yo nani yo tozwaka mabele toke table ronde yo nani yo ezalaka bino bana te oyo botangi yo nani yo boyo kozonga bokende kozwa bapapa ah Lunda yo wana okendaka mili Congo okei oke kokuta wolo oke kokuta libanda saka mabele eloko owelaka saka mabele eloko owelaka saka mabele mabele yango yango tobundelaka biso bayaka bakolo mabele lelo lokola otelemi ozali mwana bundela mabele biso mpe toza nsima na yo tozolanda yo eza na butu eza na moi toza na yo bitumba bateke eza moke biso moko bato kongo afandi kasongolunda afandi biso mpe bamfumu tozingi ye ndenge tozingi yo ntango tokotelama bateke baza te makambo ezosila mwane me lelo oyo yo papa lokola otelemi wana bapesi yo mabele oyo kongo mobimba eza na maboko na yo okosomba mabele oyo mabele oyo okosomba yango okosala misala koto oyo etandi ezali ya eh, eh, bazali mabe misala eza te okosala kuna koto oyo okoki kosala koto oyo okoki kosala trouvi nde lokumu na esala nini ekende libuta basepela fongola kangi bambuta bamisisa bambuta bamisisa Merci na bango nyonso balandaki depêche oyo elaka bino bainformation à temps réel ndenge bolandaki président Félix ndenge auti kozwa puissance mosusu puissance ya bokoko oyo euti mpenza na bandundu ya ye moko Kasongo Lunda mpo na lelo ngai na bino tosuki awa na koloba kaka na système nalobaka ke que Dieu bénisse le Congo et que la paix du Seigneur soit avec vous ezalaki molobeli na bino mishonoka aspect spirituel bopeto na nzoto mpe na molimo nde tokutani na badepeshe oyo ezali koya soki nano sabone te sabone partage mpo na baningo bayebi te ke As TV Media esalaka ba émission ya depeshe bye bye Congo, Congo. Congo, Congo. Peuple azali kolela. Likola ba politicien ya moyibi. Likola ba politicien ya kanyaka. Mikolo nyonso koyoka masakre na Beni, Ituri, Minembwe kokende. bamilio na mboka. Banzela eza te. Delesage mai ya mikrobe. Peuple azali kolela. Baseleki. ASTV Media, aimez, partagez et abonnez-vous.